Action. Merci na balandini sur ces officiels news. Merci na bino so boza ki boache pona kola. Émission biso mokolo lelo émission biso to la 100% mort et 100% mort qui va présenter par la moko mingi kinki. Autrement dit del manila mababi fièche. Ko fièche ko makas fièche ko tina kata monter. Ya boye bazi wapi. Merci na vela nga moto pamba $100 c'est quoi? Merci na OPV la nga daniti manga babi $100 c'est quoi quand te demande mazo fête anniversaire ne quand na wakili mo ça ba soutien na nga o meka ko soutenir bien na anniversaire na nga bientôt eve na nga daniti manga lobaki ni mikolo yango comme koma pene. Merci na papa na nga depuis Lubumbashi en tout cas ba fani tout ya mboka Lubumbashi bien manda malinga bino makasi. Merci na ba peine na yo et c'est qui vraiment bien den maintenant nga plus ma conseil plus ma remarque na zana pour na bino en tout cas ma faille na nga et puis si na santé mais na nga chiki to le malé ma ba chiki to den maintenant ma bientôt azo fête anniversaire ne c'est la canne to kanaki na bino ba tuza partout dans le monde ba la kata France na kata Belgique na kata États-Unis ba to nyonso na ko soutenir Diana o ba tinza ba code na ba 10 chiffres ya ba 8 chiffres de mando mazana pour na pour na kozela pour à bientôt de mando mazo fête anniversaire bo fête nanga elongo bokoma bo benga après ça la kanga bien balandi nanga na linga bino mingi quand ina isa bino de mando mazana pona kolobela moto tout ana c'est des jours pour to lobela en tout cas cosité te benga de mando mazana pour to lobela tout ça pour ça ba publicité. En tout cas vraiment den manda marawana ngani mingi ba fine nanga en tout cas lelo vraiment isolo epesi passe mingi epesi vraiment passe nande commença bien den manda mana sala nini na sala nini na ebite na sala nini mekana ko lobela ba fine ba yeba ba meka ko soutenir na pour na mi ba te na sala nini na tuni chéri nini abi den manda matuke senga passe do mona ngabo na ko kotamba te na ko moka na stone ma chéri eza nini den manda maye den manda mo pandisa ngomo lobeli ya makambu den manda ma deja ye kandi na esa mo koti sa koti to bandi da ko lobeli en tout cas balandi na nga epesa ki tellement passe mais biso tozaka wana mpona kosunga bato bazanga bapasse tozaka wana mpona koconsoler na nzela mopandisa ngo nde ka topandisa ngo kandi tomisala kolobela fille x aye mpona nga bino ndama domoninga boye camarade na yo ndeko na yo leki na yo ya na yo napela na passe na motema passe wana te ezosala nga passe na motema donc ezwanga ta ekoma opekisa nga kolia na kokosokola te na kokobongama te mpona latata nabima bien na miso ya bato et ça vraiment passe makasi natuni nini ma chérie nini abidel malundama domoninga boye na film oboye na age ya 27 ans age nanga so na yebi se bato batini bandimaka te nomoninga boye den malundama nga nazalaka vierge nga pena nazalaka vierge en plus nalinga nzambe mingi nando olinga nzambe makasi na vi nanga bando osalela nzambe naka na don ya prophétie na kati église na biso passé na biso adjoint passé na biso titulaire tobenga eka papa pa ya bengi nga pa ya lisinga ma chérie te moto na ndo prophétie nga na koti ko bote foza pena pene na nga foza pene na nga pourtant nous avons prophétisé pour na bato nga na zana pour notre délivrance en tout cas on a comment epena plus proche ya pasteur pa bisika ki côté yanga pe na zalaka wana pa eso ba bengisa te na l'église minine pa ya ki côté yanga na zana nazo prophétiser pour na bato pa ya zo sala délivrance nanda mazaka fiyo na zalaka vierge na banda ko banga nzambe surtout makasi yekoma na mama le pa bisinga te ndeko x yendo zambo na musala oyo zo sala foza na pele na fo yo ka o ngana aloba obikinga na papa na molimo osala kude rete foza na pele na nga fo inviter surtout ba mibali pele na yo sinon te okubungisa eloko oza na mokati na yo te mwana linga nzambe mingi ekomi na batamo befuna nde koza nakendaka kozwa cours biblique bacours biblique yango bando oke kozwa esele lokola ndeti temple na bando yegize bando ya te pa ya bengi nga ma chérie omona na te l'église mpona nini na moni olingo okokisa vision nzambe atuti ameki koloba nga bite pa
pai nazolanda ko biblique il faut na bona pour ça vraiment te pona yebisa kinga tenga mona zana pona kopisa ba ko wana pona nini boye na ki komuzo mfuna kati église na tena yako zonza komuna kati église passer akoma ko abando bimala ngai passer aprometenga libala na pena na obala yo ko dongo yo zana ngo sona bila tika mukaboye okuta na mobile moboye aya obebisa dona yo nesi passé ngapena franchement na linga makama mibale te ngapena ndina linga nzambe mingi makama mibale ka vraiment esanga bien te ngapena mibale na kokate pai ote mibale bele te ngaka kande mibale na yo nesi pas nani na abona vierge yeso lo ngapena vierge pasteur ndiko kosa na pasteur akosina pasteur akosina pasteur akosina ya pasteur kobebisa ki virginité na ngai pasteur kobebisa ki virginité na ngai ya pomotanga kalibala tozokoma pe na makambo nzambe ya pasi na kozwa zeme nous sommes pas pasteur pa ya vite ma chérie ndoko na zembo tellement tozaka na tanano momona ya makambo ya libala tokokobota ka bote po esala mabe ngombe yo panana pa il faut l'oser ya kolongola demande me suki wana te pa ya continuer ka kobimalanga pa ya continuer ka kobimalanga po na ko zo deuxième zone deuxième to za ko itezo na bite funa bota ko bota te tande ba famille ba ka speta ngai kaka boy papa ba bina okinga na ta pasteur pa na yo comme ki ngo samba yo ngona zimbi simba te na ko ngona deuxième zone po tu manjiko ke ka tuna pa ina pa na bana comme okima pa ya kumika ko landa nga pa ko mona nga po troisième zone na kanti na mo bazana na poto kanti na ngada na kata Belgique ganse na ngate malinga nga makasi ayo benga nga ke x yo ndo sabu dana ndo selo mikanda comme d'après toi aussi là yo plein de bofu matano ndongo yibi makamba nzambe na kotango yo tangi mingi foza la kana kata France na yingina na kimite pour na zaka ko sire bota na nga ba kake nga na za vierge bota na nga diba kanga na vierge mangunda mandoka pasteur ko bebisa ki virginité na ngai nazaki souffrir nazaki virginité mais ko ki soni passe na motema donc ganse na nga sisi makambo comme qu'il faut ngana mata na kende poto pa ya kolonga na troisième zeme na kutami sato en tout cas pe longo zaki pena problème zeme boya kolonga parce que minga tipa ba musulman ko bali msanga zanga katelo chose grave zeme ya kolonga katelo ote ya kozokende poto ezali wate poto eza mobengo te lobilingo kokoya tokokobalana apena koluka mbongo lolando kuna na poto tosala makambo miso na poto na bademache oyo baosalela yo asepa papa zwa $500 oyo ayebi papa na nga Belgique oyo abotanga ayebi zwa $500 oyo econtribue na makambo baosalela bademache baosalela mwana ayopesa papa $500 okende nga nakende ya poto kuna kompe kuna poto baganti ya pina kuna metela li papa na nga lisolo te na yebisa mama na nga te na yebisa ba grande sœur na nga te baleki ba petite sœur na nga te ba cousin na nga te ke onga ndi na boye passer da bibisa ki virginité na nga na metela ba lisolo te na ko sima ndira ndi na ko matene na ko kende kuna na mboka mikili na kuna na mboka ba mindele ya ki projet fona manda msala pourtant na comment qui mikante na nga ki tout complet so ki tante ya ovanda vraiment boy o ba sala nga ba zo sanga beauté ya gansa selenga ma nyoso na ki pena libo ya kota boy ya ubima boy tena komi gansa ma njobe tena ba ko mama msala e mo ko na mama bo nda ko mo ko pu na kuyi tena kuyi bo gansa ba tout ba minga mo na hôpital to ko ko no hôpital to ba sa ki nga examen docteur consulte a selenga contrôle bata yoko découvrir que bata la critère mama be critère jana na joki sointe et bi sin boka mabe de commencer à na kata njo grâce à vitonga abi chéri yo nyo zaboyi nekina oye bisanga te makambo docteur on bananga za so atuni yani na pasna do yo ndo zaboyi nekina pardon do yo ndo zaboyi ko ozano so vérité tuni yani abido yondo za boleki na oza vérité yoza vérité en plus longo la bazemi docteur bisinga boza troisième avortement yo sala troisième avortement troisième fois toi ça que avortement sala ki mabe yo moni kinde poesio boy ndo sa bo fuko bimsa bongo bile fait pour soigner ndo mo kati na oza miete leki na osali ngo poani
ganse na mabanje olila kolelo ganse na mabanje olila tuka epesa nga pasi malundama nakokesu kobomba te nazopesu temps bomba te bando kobeta ganse na maba vérité manje expliquer ganse manje expliquer ganse à lili ami petit senga musenga botwani nazaki siri na yo na chambonga njena telo mikando ya poto on a dit que biso ba na poto et ça la bien le to sunga mama na kisasa likina ngo tinto ko za ka virginité pona nini te tene ko expliquer ganse na pesa ki kanda benga papa na kin ba ke kansa pasteur quand ça pasteur parce que makambo comme na paquet to comme samba atikanga pe kuna poto na uza so na nga tuka ba ganse na bazaki na sasa ba ganse na nga tuka ba silike makazi kunga na mwana tuka na fami ba ganse na ba silika ki ba cousine na nga ba tomboka ki mambe et comme ko na niveau mo pasteur ana akende poto akende prison plutôt parce que na commencé na papa na nga pardon a dodo manger ngai en tout cas c'est passe et on est équipé na yo pour na yebi sokie malundama ne ko bebisa ki virginité na ngate ko ne bebisa ki virginité na ngate likula bato babeta babenga soit disant ba pasteur nena yebisa kabino soki sita ko s'abonner bo s'abonner kamini na saison officielle news babi saison officielle news ne makamne ba problème ne ba solution na blanc ki toko ndeti ka ya boye pena bokozwa wapi so na kata saison officielle news te et dani saison show tv bokozwa wapi bosabona kamini candidat mandama na sabino en tout cas pesa qui passe na bino ba pasteur kaka ne ba loba kake na kize ba pasteur te pour bozo ba sala na nzambe tuzo loba kaka 100% mort na bino ba pasteur ezokende wapi vraiment on vendre l'autre na yo homme de Dieu nous tous kamba église est plus de 1000 personnes 150 personnes 200 personnes papa okoko tamu sibo mo ino bien te sikoyo babo linga batumsu na kata église est-ce que okoko girango un papa pasteur en tout cas c'est pas si balandi na on est sur ça pour ça bien gagner beaucoup contenter de la piste 243 89 67 94 365 bon bien bon comment pour nos pasteurs to éviter tout ça Dieu peut homme de Dieu moto na nzambe to ko jiser au benengeni merci na bafani tout on va lingader maintenant matede maintenant maninga no kandi na esa no ke guerre esprit c'est konta se bandi pour ça mais la makasi pour na bien manama tout ça kaka tout ça peut tout zali to ko zali kaka na linga bino mingi boza comme partout ya monde entier na kata Brazzaville na kata mboka Congo Kinshasa moto nyoto za savane den manda mazoma 20 000 francs na tiko cash jota mo 50 000 na tiko cash baba na kata Brazzaville batana susa den manda mazala bien abi machik na kata tebe ndene esa bino à bientôt anniversaire na ngezo ya ko hésiter contacter bien na plus 243 89 67 94 365 na pesibote na mo mon coach wana za mon boss wana patron wana papa Dani Timanga autrement dit tout cas tout bien on a benga ka le dieu de tous les baluba la bossa ni te na pesi mbote na vena nga shikito le malema ya ba shikito la bossa nte Olivier Luango papa n'exaucé vous avez vraiment tellement belé